tokiti a vraiment na base esika tozwami a esika toya kolakisa bino pe koyela bino makambo elekaka toujours na partie présidentielle lelo tosili ko constater mouvement ezali vraiment makasi awa toyebi te loni ezali koleka mais tosili ko comprendre que mokonzi na mboka azali kokita pe azali kokoma après avoir kotambola bamboka ebele o asili kotambola tomoni bandeko ebele basili kokita na ngambu ya aéroport pona ko accueillir quelques-unes pe bazali awa pour que bazela komona tata ekolo na bozongi na ye awa na kati ya enguma Kinshasa. Fidèle internaute bino mo constater bo mona nde ba réaction ya bandeko ezali awa ambiance ezali awa vraiment makasi borozwa pe mo ba intervention pe ba maloba ya bandeko bazali awa ba kopesa oya bango maloba ndenge toujours bo mesala ko yamba kati ya Tinka télévision. Fidèle internaute bo continuer ko za brancher na kati ya Tinka télévision bo s'abonner bo partager bo liker sans oublier mes boss papi Kelina Rifin qui sommet la bo santé Mama Jenny Ndaya KMB futur député na 2023 la bo sanyote la bo santé mon vieux Lucas stage ici na kati à Londres. Fidèle internaute bo continuer ko yamba ba image pe ba réaction bandeko no mona mbote ndeko mbote mama na ngai moni a na base to moni vraiment mouvement sali makasi to ngi to zo réaction non parce que to yoki peut to yebi ete tata ekola azozonga asili kozonga après avoir kotambola bamboka ebele sentiment na to impression no ezani na retour ya chef de l'état. En tout cas na sepeli makasi po efale bozala pe bino bapanzi sango bolobela mokili mobimba lelo o Congo etelemi likolo tozo ebele awa pona koyamba mokonzi mboka retour ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi béton na mboka na ye. Alors les nouvelles il y a ba événement et ucho salama ici là il y a 72 heures a ucho ko gagner bitumba minene ya Afrique na monde pamba te mboka na biso Congo ezalaki réserve stratégique du monde. Ça fait longtemps mais banda ko ndimate. Alors Fachi aye pour alakisa bango ke ya solo toza batu moko ya ko protéger toza peuple moko ya ko sunga mboka moko ya ko batela malamu pamba te avenir ya monde ezalate soki bo bateli Congo te mboka monde mobimbe ko kufa yango to sepeli makasi to lobi ke non na makambo asali na bitumba munena ucho longa eloko to ko pesa ye ezate il faut accueil takoyebisa ke tozana yo elongo lelo monde komi olobi na lobi oyoki na yoki mutoko bombela muninga likambo azate information ou actualité eza epesami tozui to corriger oya ko corriger to pesa oya ko pesa na minute oyo mokonzi a ucho ko gagner tumba munene oyo Afrika bungisi bandakala lelo Afrika comme super puissance du monde parce que bino moko bobuti Hollande boza ba panzi sango président zaki face en face na président ya États-Unis pour que puissance contre puissance ba beti combat wana et salami pendant 30 minutes alors président a gagné ekota parce que babiloko comme ça la manatan oyo ya tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi bazunsu baloba ke eza oyo esala ki na ta ya Mobutu donc Mobutu c'était ezozonga neti parce que akeyo bozo pour mona lokola roi lokola nzambe je sais même pas intervention no ezani en wana il faut ezala kaka parce que muto azaka moto omoni likambo eza ya ba pouvoir Congo aza na histoire aza mboka moko nzamba pesa bilaka lelo oyo nazozongisa na histoire muke pona koyebisa OK Joseph bateka ye na Egypte pona Israël aya kolia na tango ya nzala mais tango Jacob aye akuti Joseph na bana mibale Manassé na Ephraim il a déjà ba puissance tango Egypte zaki grande puissance lelo oyo Afrique perdaki puissance nango Fachi a uto zongisa Afrique na monde comme grande puissance bakutani na président des États-Unis comme bana mibale ya Joseph Ephraim na Manassé il a déjà que retour ya Nzambe na mokili. Alors événement ya modèle wana okoloba ke biso tokanga maboko to c'est Thomson na fufu alors que makambu ya minene salami mama oyo eleki fufu eleki na Thomson lelo oyo na COP 26 environnement batu nyonso baja du domaine olandi yo moko ba expert ba lobi to sui misala pona nyinyi pamba te Congo atikali ko sala négociation te na polyvalente wana lelo oyo misale monani batu bako sala wana pona ko protéger forêt équatoriale combien des emplois combien de mbongo ye alors tout yambate
oye biso ke eloko boye to célébrer te babengi ye partisan de la paix na Israël auti kozwa mérite bino moko bomonaki bondimi te ke milimu ya Nzambe ekitaki na Israël endimi ye parce que yo ko boya ye pona nini yango tozoya awa poto yamba ye alors mutu nyonso atika motema mabe ezata na biso Mobutu alobi boye cachette ezaki na Zaire pour l'Afrique développée alors lelo Simon Kimbangu mutu mwindo aleki mundere na mayeli merci beaucoup na sepeli makasi mama bosala musala na bino victoire eza na kati na biso bote ndeko bote maman tomoni vraiment zali na esengo ozali koloba tomoni mpe bato bandeko baza ebele awa tongi toso mwa intervention par rapport ya retour ya chef de l'état oyo totelemi ti omoni biso totelemi na base awa tozozela retour à Mukwato Mbolo président de la République Félix Tshilombo akendaki mission officielle na poto makambo etali COP 20 na COP 26 oyo etali makambo ya climat ye alobaki na propos na ye place nyonso bakodeside mpo na mboka Congo il faut moko ya mwana mboka azala yango akendaki ya démarche wana na COP 26 ya Glasgow na Écosse yango siko lelo nde eza arrivé na ye yango moni batroupe nyonso bamobilize mpo na koyamba son excellent chef de l'État le ciel béton futur oyo aza écarné développement peuple na kati ya mboka Congo yango moni bato nyonso baza mobilisé comme un seul peuple autour ya chef na ye Félix Tshisekedi Tshilombo. Bando msu bana ngambo aéroport mais ezali koloba make pourquoi est-ce que ba imboka ba koluka ba sangana pour que bazela chez cette tata ekolo apparemment bazo nga bazo saki mubutiste na kati ya mboka parce que bazo adorer chef de l'état lokola Nzambe te eza ko adorer te eza question ko lakisa bolingo oyo peuple congolais azomema vers président na ye président kenaki mobembo to yebaki biso nyonso tout na constitution epekisi te mpo na koyamba bato te oyo eza différent eza na contexte mosusu parce que va parler sur le plan climatique et réchauffement. Si on mboka na biso parmi ba réserve oyo ekosala ke mboka oyo nyonso eza industrialisé oyo eza na ba industrie koleka biso ba ke opema na forêt oyo biso toza nango yango na kendaki ko négocier na ba décideur na ya pays wana eza industrialisé oyo eza na ba puissance économique ba décider pour na makambo ke RDC faut bénéficier na makambo etali ba financement pour na to préserver ba nature na biso forêt équatoriale na biso yango na peuple atali abi bon pour na ko yamba mokonzi biso akei yango faut to la saye nini bolingo wana il faut que tu aies pendant la montée, maman, parce que c'est chef de l'État. Merci beaucoup. Merci. Mbote maman. Moni ozali vraiment dans la joie ozali koloba tozolo bela mingi makambo etali retour ya chef de l'état tomoni vraiment ba imboka baza mobiliser pour na koyamba tata ekolo moi message ni to moi intervention na ezali ngai komona ngai Zoé Tshilombo leki ya chef de l'état Zoé Tshilombo na ye pour na koyamba grand frère oyo azobengama ke Fachi Béton Fachi Aigle Fachi Solution nde eloko na ye ko yamba ye awa moi namoni ke na repo eza distance nde omoni na ye ko telema awa nazozela koleka na ye awa na pepa ye kaka mais tout le monde va voyager on passe li ebele et là on ni sili ko changer par rapport à ba voyage wala musuna ba voyage parce qu'il a voyagera déjà mais ko yamba ye ya touro ko uta na voyage différence ni ezali yaya voyage au président Félix Tshisekedi Tshilombo azosala azotambola pona peuple na ye ba mususu bazomona ko voyager chaque jour et ba voyage eleki ebele lokola ke azola ki biso bilamba ndenga azolata te alata kala président Félix Tshilombo alata kala asala ba voyage kala kasi azotambola pona peuple na ye nde loko yangwana merci maman nanga mbote ndeko mobile plutôt mbote maman journaliste tomoni awa liboso ya base tomoni otelemi awa esiko bayimboka basili kozala mobiliser pour kozela retour ya chef de l'état intervention na ezali par rapport retour ya chef de l'état parce que tomoni ba voyage a voyagera déjà mais ya kokamo ezali komona kouta na voyage à tour tomoni vraiment bayimboka basali vraiment mobiliser pour kozela e moi maloba to intervention na ezali. Merci beaucoup maman journaliste na nengo considérer na répondre on a retour à de père et de mère, le chef de l'État, Fachi Béton. Si on a le petit Jésus, on a le petit Jésus. Mon conseil RDC, mon conseil Union africaine, premier vice-président à SADC. De retour, on a eu scandale. Pourquoi? À voyager, mais parcours à Sali Touro, Israël n'a considéré Tom, Oyo, place Bakundaki, Kolon Abiso, Akela Biso na Mokili. Vraiment toko tika mokonza zonga bongote pe
na ndenge aza ensemble na kati ya badécideur ya monde nde baconsidere vraiment je crois que koya na ye tour oyo azoyela biso mpena koli moko oyo eleki bakoli nyonso banda oya na bavoyage yango moi to wana esengo makasi le preuve ane délégation eza ebele déjà na aéroport Anjili biso bakonzi batiki biso apo biso mpe tocontrôle lisusu limité na biso comme d'hab on est ensemble, il n'y a pas de souci. Ma ramener chez Zalango Kitoko. Donc, vous allez mobiliser par rapport à un retour à chef de l'État. Mais comment on a une mobilisation, vous allez comme ça la moins bien parce que les allez que le bon appel un dingue mabé bandi comme ça c'est pas l'angoté parce que mobilisation non. Et ça le quoi moi marche mora bolora moi joue mora férié je sais même pas ils ont créé pas embouteillage moi mingi. Donc intervention dans les allez c'est parce que tata ekolo asili kozonga après avoir autant la bambo kebele. Vraiment, Lelo ezali événement extraordinaire. Pourquoi? Talara biso morono nu bana ya ndaku ya papa mokonzi bana ya UDPS tozana nu ebele makasi. À part ça, bandeko nyonso ya ba leader ya union sacrée ba bazali pour chef de l'État. Ba solo la ki hier na Serge Augustin Kabuya ba sala réunion balobi non retour à chef de l'État journal lelo faut biso nyonso ba leader na bae to soutenara na simana biso faut biso nyonso tozala na aéroport Anjili pona ko soutenir arriver à chef de l'État yango moni lelo eza loko la marche loko la ce qui fête et tout mais makambo eza bien nyonso eza bien sécurité kitoko makambo tout pepele pona ba nyonso baza partout dans le monde les événements extraordinaires na arriver à chef de l'État. Merci mon Ok, merci beaucoup. Ndeko balandi c'est aussi côté les vraiment na ba imboka oyo basili ko uta na ngambu ya Katanga mais to moni bango basili ko kita sur le terrain toujours na ndenge ya idéologie toujours ya koyamba chef de l'État to komeka ko soit moi intervention na bango ya koyeba ba vie na bango to pe makanisi na bango par rapport à retour ya chef de l'État donc mbote mona mboka mbote maman to moni awa bosili ko uta musika mais bosili ko ya pona koyamba chef de l'État intervention na mine ezalini parce que ba voyage eza voyage à liboso te chef de l'État voyagera déjà mais et là on niveau mais si ko motiver pour que vous soyez vraiment très mobilisé pour nous na voyage. Oui. D'abord, pour nous, c'est une joie. La joie est vraiment immense. Nous sommes une forte délégation de Lubumbashi, envoyée par le président Bruno Tchibango-Kabaj pour accueillir le président de la République. Bien sûr que oui, le voyage du président de la République nous apporte des fruits. Vous êtes sans ignorer que la RDC a été longtemps enterrée. Et aujourd'hui, le président de la République a redonné l'image de la RDC dans des concerts des nations, longtemps ternis. On ne parle plus de la RDC. Voilà, aujourd'hui, la RDC a pris part dans le jeu V9. Ce sont les efforts fournis par le président de la République. Pourquoi pas l'adorer? Pourquoi pas donc l'accueillir? Le fait de dire adorer là, ça fait un peu trop mal. Là, ça nous fait revenir dans l'époque de Mobutu. C'est ce qui se dit. Je ne sais pas si tu peux encore rajouter quelque chose. Certainement, tu as pleinement raison, mais cela dépendra du contexte dans lequel je l'ai employé. Du contexte dans lequel je l'ai employé. Mais envoyer comment je peux dire, le peuple ou le gens, la façon dont ils prennent les choses, ça fait du genre que comme si on adore le président de la République alors qu'on adore que Dieu. Envoyer les choses, comment est-ce que ça évolue? Oui, nous sommes appelés, alors je rectifie les mots, nous sommes appelés d'applaudir pour le président de la République, de l'accompagner, de les soutenir, pourvu qu'il ne cesse jamais de fournir les efforts pour que la RDC aille de l'avant. Merci beaucoup. Je peux continuer. Mbote mon amboka. Mbote maman. Tomoni awa mobilisation comme ezali ya makasi pour accueillir chef de l'État. Okobaksani na ba oyo ba imboka to pe bande comme su basi ko par rapport ya voyage chef de l'État na ya ko accueillir. Oui, mobilisation eza na ndenge ya likolo. Ndenge moni biso a to telemi toza bantu ya Kinshasa te. To uti Lubumbashi na Katanga. Batindi biso epai ya président fédéral Bruno Tchibango-Kabaj alobi ke bokende bino jeunesse ya Katanga bokende koyamba mokonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona batourno oyo azosala na intérêt ya peuple congolais toye awa boye pona koyamba ye. Président Abino Azali na kati ya union sacrée ou bien comment? Non, notre président fédéral, il est le président de l'UDPS Lubumbashi. Nous, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ou rien. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Nakoki kobakisa na Swahili. Ndenge touti Katanga. Tunasema hivi. Hivi munatona tuko hapa, tuko delegation inatokea kule Lubumbashi.
tunakuja hapa hivi Kinshasa njuu ya kupokea President de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Atukuye shi peke bana tutuma kwa notre président fédéral Bruno Chibango Kabaji njuu ya kupokea Président de la République. Merci beaucoup. Accent. Moi mboka tokoluka tozo pe moi intervention na yo donc bazali vraiment moi ebele bino moko bozali komona ndenge image événement ezali koleka moi mboka intervention na yo kozala ni par rapport à voyage à chef de l'état ya retour na ye parce que tomoni par raison eza ebele mona mutu azoloba azopesa raison na ye oyo esi kobenda ye pour kia ya koyamba chef de l'état ya yo pe raison ezali nini. En tout cas, merci beaucoup maman journaliste. Permettez-moi que je m'exprime en Swahili, en tant que combattant. Jeunesse ya Mukatanga, jeunesse ya Grand Katanga, tunakuya hapa kwa appel ile chefie tu Jamar Kabunda relancer Mkongo te mujima pour que tukwa accueillir chef de l'état. Ndio pale infatigable Bruno Chibango Kabaji, muntu wa zamani président fédéral nommé par l'ordonnance 008 par Jamar Kabunda, anatutuma en tant que jeunesse tunasema il faut tuende na chetu représenter ville yetu ya Lubumbashi hapa mkapitali yetu ya Kinshasa tuaccueillir chef de l'état Fachi Beton Aigle d'Afrique. Merci beaucoup. Merci. Vraiment comme on a souka kuko bakisa nini par rapport ya ba oyo bande konyo so basili koloba pour na retour ya chef de l'état. Oui, je vais aussi continuer toujours en Swahili parce que je viens de Lubumbashi. Nous sommes venus ici. Tunakuya ndio ya kupokelea chef de l'état. Ndio mission ile tuko nayo. Tunatoka Lubumbashi vers Kinshasa. Tunaccueillir chef de l'état turudie. Président fédéral Bruno Chibango Kabaji. Coup de chapeau. Batoto yako tusha kufika déjà sur terrain. Hapa tuko déjà ni ku permanence yetu ya UDPS. Ndio ya kupokelea chef de l'état. Merci beaucoup. Merci beaucoup. T'es maman. Mbote maman journaliste. Tomoni awa ozali mobilisé, ozali vraiment na esengo makasi pour noyamba chef de l'état. Toni tozo moins intervention par rapport à retour à chef de l'état parce que tomoni tata ekolo asili ko uta mobembo oya sali et puis atamboli ba mboka ebele. Intervention na vraiment ezali ni pour na retour. Naza na esengo po azongi na mboka ya tata na mama na ye et puis c'est depuis 40 ans. Mokonzi nini oyo atambola ndenge ya tamboli ya committee na terre promise azate yango tozo sambela butu moyi nzamba batela ye asunga ye apesa ye mzoto makasi akamba mboko oyo na bolingo ya tata nzambe ya liboso ya mibale soki totali président na biso na bolingo alingi ba peuple na ye il faut to sepela na ye makasi bato bazo linga ye te baza ba ndongolo miso na baza ba ndoki ya solo mama journaliste tala likambo mususu ministre ya économie Jean-Marie obengisa biso na bureau na yo olakisa biso ndenge boyokanaki na ba indien suite ya biloko ya vivre frais ti lelo réaction moko ezate lelo oyo bazofinga fachi partout amokonzi ya maloba azokokisa te social eza zéro bino bozosunga ye te bozaka na mentalité ka ya bakabiliste po neti yo oza mutu ya FCC. Oui Nazolo Bango. Jean-Marie a bengisa biso na hôtel nini? Hôtel te. Na bureau na ye na ministère na ye to kenda kuna na réunion moko boye to fandi biso na ye na mesa apesa biso ba condition apesa ba indien ti lelo réaction moko ezate aloba ke akotinda ba inspecteur banda ko landela batu wana na ba chambre froide lelo ba indien bazolo banini akosa lelo ko mokote biso toza na full force. Autorité morale na bango Kabila soi-disant Kanambe nde muto zo pesa bango mutu makasi veut dire bazo mona Fachi mokonja maloba mokonja photocopie yo ministre ya économie Keba tomoni ke yo za na bolingwa mboko ote ozo servir peuple na eloko mokote point social ti lelo eza zéro suite na yo po yo bazo yelo na ba enveloppe ya makasi et pas abe dachou azo peso mbongo yo eloko mokote décision moko zo pona condition boyokana na Fachi te veut bino bolingi mboka te boza tanto likolo na mai likolo libanda boza mabe bolingi peuple congolais abonga te lelo oyo tala gratuité ya enseignement ndenge bazo bundisango eza normal te Fachi azo sala nyonso po batu basepela bango bazo yina ye cela veut dire na ba ministre ebele bazaka bandoki baza bandoki
ngai nakosenga mama journaliste biso ndenge toza boye toza na sima Fachi Beton 100% Aigle d'Afrique a mokonzi na biso tokotikala koboya ye te oya koboya ye asala mokili na ye akatisa Brazzaville po biso na IDPS 100% Fachi Beton. Merci beaucoup maman. Merci. Ndeko balandi vraiment tokomi vraiment na suka ya esiko ezomaki biso awa tosili komona ndenge bandeko basili kopesa point de vue na bango par rapport à retour à chef de l'État. En tout cas vraiment tosili kosepela pona komona population to pe baimboka koza vraiment mobiliser makasi pona ko accueillir azali tata ekolo azali mokonzi na bango azali chef de l'État tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi vraiment tosili kosepela vraiment makasi bo continuer ko s'abonner massivement bo partager bo liker ba vidéo na biso comme d'habitude vraiment ekosala kitoko makasi. Merci na chaque fois ala toujours wana na sima caméra maglusa de la réalisation pe la bossanoté. En tout cas, on se dit à la prochaine numéro s'il te plaît. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où il est Londres, et ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit na ye, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Elton Store. Oh yes, mon client bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Elton Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso à produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Elton Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produire zo tekama na kati Elton Store. Na ba produit alimentaire, où ya Elton Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso tiela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Elton Store.